biso pe na mokili mobimba tumonike ningani tokoluka nani nzambe kaka soki tosenge na tata nzambe te nani akokitisela biso kimia mikolo eleki napesaki beno nzembo mikili nyonso toyokana tozala na nsima ya nani mabota nyonso toyokana tozala na nsima ya nani elakisike likambo ezali pamba te ntango wana ezalaki ya sodome na gomore ezalaki pe na ninive elelo oyo ekomi mokili mobimba nani azolela te nani azosimba motu te mpo klima ya pasi tokokimela wapi tokokende pa ya nani soki nzambe te solution eza na maboko ya tata nzambe elakisi ete moko kaka kaka ye tata nzambe biso tomoni nkolo yesu bakoko na biso bamonaki nkolo yesu bakoko na biso bamonaki tata simoki mbango na ntango na biso mpe tomoni bango misato bakiteli biso papa kisolokele papa de alungana papa de angenda mutima elakisike bango misato bakoka balakisi biso nzela ava bakende balobi tolata sake mpo mopepe ezali koya ezali makasi efo tosambela mingi kambo wana elongwa na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu lelo lokola ezali bomeseno ya emission ya mwasi na bonzambe toye lelo kokabola tosolola kati na biso topesa na mayele na liloba ya tata nzambe ya solo lelo ezali lokola mateya te pamba te na mateya tokozalaka na bible na mateya tokokotaka na fondation mpe tokolimbolaka mateya kasi ya lelo eza bongo te tozali kosolola ezali masolo kasi na kati na mokanda mwa tata nzambe tokosolola kasi masolo na biso ekotala maloba ya tata nzambe makambo tata nzambe akoyebisaka biso kasi tokokota na kolimbola te lokola ekozalaka mateya mobimba masolo na biso ezali nini lelo soki totali na 20 ye papa simon kimbangu azalaki kokende epai na papa sumbu simon e masolo na bango ntango nyonso bazalaki kosolola bazali kosolola bazali koseka kasi masolo na bango ezalaki kaka koloba mpo na likambo ya bonzambe bazalaki kosolola koseka masolo na bango ezalaki likambo ya tata nzambe masolo na bango bazalaki kosolola papa simon kimbangu ya liputa na papa sumbu simon bazalaki kosolola masolo oyo etali likambo ya tata nzambe likambo ya kobikisa molimo yango biso toye kosolola lelo pamba te tokoki kozwa nyonso ya mokili mbongo lokumu bokonzi nyonso ozwi yango kasi soki ozangi ya molimo ezali na ntina te yango wana toye kosolola mwa moke na bino bana ya tata nzambe ezala kimbangiste enon kimbangiste soki okutani na video oyo ozape yango te landa yango ntango mosusu ekopesa biso mayele atala likambo moko ya solo lelo toye kolobela likambo oyo bakomeli biso na bible phrase wana oyo bakomela biso na bible oyo ezalaka na kati ya bible papa fumwalongo azalaki kolobela phrase wana mingi papa kisolokele azalaki kolobela yango papa dialungana bapapa mvwala bazalaki kolobela phrase wana ntango nyonso eza molai te c'est une petite phrase ya mokuse kasi elobi makambo ebele
Papa Simon Kimbango Kiangani. Nzambe molimo mosantu akolobela kayango. E tokoyo kayango lisusu e pa na papa mbenza. Elingi koloba bonzambe e vandi na kati na maloba wana. E lelo tokokende ko yeba maloba yango biso na bino elongo. Ezali maloba oyo tokoyo kayango tango nyoso biso nyoso. Ezali nini? Tango nyoso ba papa ba koyebisa biso. Bobangi bwa nzambe ezali ebandeli ya ya mayele. Tsuka wana eza mulaite. Bobangi bwa tata nzambe ezali ebandeli ya mayele. Soki totali bato ya mayele oyo bakomaka ba livre. Kaka maloba moke wana bakoki kokomela yango meme 2, 3 livres, même 5 livres. Bakokoma pambate soki ba développer yango ekopesa ba phrase bobangi bwanzambe ezali ebandeli ya mayele yango lelo toyekolobela yango ba papa tango nyoso balobaka likambo yango wana tango nyoso ba papa balobaka likambo wana luka liboso bokonzi ya tata nzambe luka liboso bokonzi ya nzambe e maso makopesa mela yo maso makopesa mela bino pamba te bisengo oyo tozali koluka lokumu mosolo soki mbongo soki nini ezali na kati ya bobwangi bwa tata nzambe ezali na kati ya koluka ka nzambe ezali na kati ya bobangi bwa tata nzambe tango obangi tata nzambe e banzambe bakopesa yo nini mayele ata oza na mosolo ozali na nyoso kasi soki ozali koluka mayele ya tata nzambe te mosolo na yo koyeba ndenge nini okotambwisa yango te e banzambe bakozala na kati na yo te pamba te ozali koluka bango te ozali na mayele te po otambwisa bokonzi na yo mosolo na yo vina yo bomo ina yo malamu oluka mayele bayi na banzambe e banzambe yango banani papa Simon Kimbango kianga na vandi na nkamba oyo ba papa mvwala tokomona kapango na kati na ye lelo tokokende kopesa ba exemple ebele bandakisa ebele po na mutu oyo akolingaka kozwa mayele papa na biso Salomo azalaka na mosolo po abotamaki na kati ya bokonzi papa na ye roi David azalaki roi azalaki na mosolo abotamaki na kati na mosolo kati ye asengaki mayele ya tata nzambe yango wana nzambe atambwisaki ye na mayele pe azwaki lisusu koleka oyo azalaki nango liboso mutu oyo akozalaka na posa ya mayele ya kosalaka nini akolukaka coach ndenge tokolobaka akolukaka mutu oyo akokotye ye mutu oyo akotambwisa ye mutu oyo akozala kolobela ye makambo mutu oyo azali na mayele mingi koleka ye tokomonaka na kati na mboka na village bajene oyo baza na pota ya mayele bakokende kokoluka mayele wana wapi epa na bakoko ya kala epa na mibange epa na bato oyo bayebi mingi koleka bango jene ya mayele soki azali kolinga kozwa mayele akokutanaka pembeni ya mibange po azwa mayele e mibange wana lokola bayebi mingi bakoyebisaka ye makambo bakolakisa ye soki olingi oresir soki olingi otala boye tala tambola boye zala boye ebongi na biso toluka mibange ebongi na toluka mibange ya mayele pamba te mibange mosusu bazali na mayele te mobange oyo akolaki na mayele te na bojenete na ye na bopalanga na ye na boelenge na ye ntango akokoma mobange akozala mobange ya mayele te akozala na eloko oyo te akotransmettre akozala na eloko oyo te akokotisa epai na bapalanga epai na bajene akozala na yango te
pamba te ye aluka ki mayele te akozala mobange oyo azali na mayele te ebongi na biso to luka mibange ya mayele to luka mibange ya mayele e mibange ya mayele bazali wapi mibange ya mayele ezali nde tata nzambe ye moko mobange ya mayele ye wana tata nzambe papa timo kimbangu piangani ye wana mobange ya kala kala oyo mayele manso mazali na mabuko na ye oyo ye moko atusi tolo alobi je ferai de vous les personnes qualifiées dans tous les domaines ye moko atusi tolo alobi boya epai na ngai bopesa ngai confiance faites-moi confiance et je ferai de vous les personnes qualifiées dans tous les domaines otanga otanga te mobange ya mibange ya tout itolo ye wana nzambe elombe papa timo kimbango kyangani alobi soki tolingi mayele soki tozali koluka mayele tokende epai na ye apesa biso mayele pamba te mayele mavandi epai na ye ye nde mobange soki lelo biso tozali mayele te pamba te tozali koluka yango te pamba te tozali koluka bokonzi ya tata nzambe te tozali koluka nanu bokonzi ya mokili e tokozwa mayele wapi banzambe balobi boluka liboso bokonzi ya tata nzambe e maso nakopesamela bino nakofongolela bino maninisa ya likolo ya mapamboli e bokozamba esika bokotia mapamboli soki boluki ngai nzambe soki boluki ngai nzambe ngai nakomonisa epai na bino e nakofungolela bino maninisa ya mapamboli bokozanga esika ya kotia mapamboli nakopesa bino connaissance oyo bino bozali koluka nakopesa bino boyebi oyo bino bozali koluka banzambe batuti tolo bazali kozela biso bafungoli maboko balobi bobangi ya nzambe ezali ebandeli ya mayele e papa aye kopakisa alobi mayele wana ekozala na domaine nyonso akosala na biso bato ya mayele na domaine nyonso akofongola mayele na biso soki biso toluki ye nzambe le jeune biso bajeune biso nyonso tozali bajeune papa molimo mosantu afongoli maboko na ye mpo na kozela biso bajeune mpo apesa biso mayele papa kumwambanza afongoli maboko na ye mpo na kozela biso bajeune kati a une telle condition alobi na biso bobangi bwa nzambe ezali ebandeli ya mayele tobanga nzambe toluka nzambe e nzambe bango misato bakopesa biso mayele oyo tozali koluka yango masolo tozalaki na yango lelo yango wana pamba te tozali komona distraction ezali makasi epa na biso bajeune distraction ezali makasi tozali kowela kaka ya mokili nzambe bakolukaka ye bakolukaka nzambe na kati na mabondeli bakolukaka nzambe na kati na basakrifise bakolukaka nzambe na kati na koboya kolia pe komila bakolukaka nzambe na kati na konyokola mosuni konyokola nzoto koboya nzoto tokopesa exemple moko oyo epesaka biso makasi ya koluka tata nzambe na nzela na mabondeli mpe basakrifise ecriture mandombe oyo ezwami na savant oyo ezwamaki pamba te asilaki kotika biso papa docteur wabelato pe ansoname oyo asilaki kotika biso le professeur nzambe apekaki likambo ya monene na kati na ye ecriture ya mandombe oyo tozali na yango lelo azwaki yango na nzela ya mabondeli bapapa bapesaki ye na nzela ya mabondeli akotaki mabondeli na ye na kamba azalaki na kati ya mabondeli basakrifise ya koyokisa nzoto pasi ya koboya mosoni e bapapa bayaki kopesa ye eloko ya motuya ecriture mandombe mpo alukaki mayele mpo alukaki banzambe
tango moto akoluka kanzambe et banzambe bakomi la kitaka ipai na ye et banzambe bakopesa kaye likabo ya monene biso ba gene tozali na kati ya distraction biso ba gene tozali na kati ya distraction monene toka misate koluka nzambe ezali kaka tango tozali kokende kobondela kati mabe na yo lili kotika yango te tango ozali kokende koyemba soko ozali na korale oke oyembi ozongeli kaka makambo na yo ya mabe misala na yo oke osali mosala mwa tata nzambe ozali kosangisa na misala ya mabe o wana ezali koluka tata nzambe te pamba te ozali ndenge bakolobaka na kati na bible ni chaud ni froid e nzambe alobi akosanza bato ya ndenge wana soko ozali moto te ozali malili te ozali position na yo ezali koyebana te ngambo ya satana ozali ngambo ya nzambe ozali ozali longembo ozali longembo e nzambe akosanza yo tozonga esika moko nzela moko tozonga esika moko totya makolo na biso esika moko e toluka tata nzambe na mabondeli na basakrifice na bajene tokomona banzambe bakopusela biso bilaka nokinoki tozali kolela bilaka ezali kokokisama te bilaka ezali koumwela o bilaka biso tozelaka wana o tozelaka mpo moto mwindo asepila ezali koumwela kasi bapapa bayebisi biso bilaka ezali kokende kokokisama pamba te basili kotiela biso biloko ya kolia likolo na mesa na reunion elekaka ya bajene ete leki deja mwa mikolo bapapa balobaki biloko ya kolia emati deja na mesa ezali deja likolo ya mesa biloko ya kolia kasi ezali na bato mosusu bazali kowela nano mikuwa pardon ezali na bato mosusu bazali nano kowela mikuwa ezali na bato mosusu bazali kozela bazali na patience te mpona kozela feti ya monene po ete balia misoni pamba te misuni esili komata likolo na mesa esili komata likolo na mesa e mokonzi oyo ainvite bato na kati na fete azali kozela ngonga po abeta ngonga bato nyonso balia misuni mpe basepela kasi ezali na bato mosusu oyo bazali motema likolo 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 bazali kotonda nano na mikuwa etango misuni ekoliama bango bakozala susu na esika ya kotia misuni te pamba te baselaki kotondisama na mikuwa bapapa balobi misuni esili komata likolo na mesa sikoyo ngai nayo tobongama emisuni wana tomituna tozali pre mpona kolia yango yo kolia ngai na kolia baye bazali kotondisama na mikuwa ezali ngai ezali yo ezali banani toluka liboso bokonzi bwa tata nzambe ya solo ezali mpasi koluka bokonzi ya tata nzambe ezali mpasi surtout biso bajene kimbangi te ezali mpasi tala mibeko nyonso oyo banzambe bapesi biso okotala boye te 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 ozali kovivre na mokili ezali lokoyo ozali kovivre te kasi bapapa balobi bondima yango ezali mpona bolamu na bino bondima yango bondima kotosa ezali mpona bolamu na bino oyo bozali komona ezali pamba ezali pamba bisengo ya solosolo ezali papa kisolokela loba bokoseka minoko na bino mikopasuka na esengo bokoseka minoko na bino mikopasuka na esengo ebisengo wana papa alobi ekomi na mesa kasi kondition apesi biso alobi boluka liboso bokonzi bwa tata nzambe maloba papa ajange nzatango nyonso boluka liboso bokonzi bwa tata nzambe emansoma kopesanela bino oyo bozali koluka mayele mosolo naza na vie ya malamu nzambe akopesa yo yango nzambe akopesa yango yango pamba te nzambe alobi akoki kopesa biso yango na kati na salite te pamba te soki apesi biso na kati na salite apesi biso na ntango biso toyebi nanu ye te na bozindo na bonzambe na ye ntango biso toyebi nanu bovangi bwa tata nzambe te nanu tokomi na mayele wana te ya bonzambe
soki bango misato ba pesi biso likambo wana siko tokobwaka yango ndenge tobwaka katango ya liboso pamba te tozali na mayele te mayele ya bozambe oyo ekotambwisa likambo wana tozali na mayele te yango tokomonaka tokopesa lisusu exemple ya, ya mwana oyo ake koyekola mwana oyo ake koyekola akobandaka na maternelle ake na primaire ake na secondaire ake na université nyonso wana ezalaka po matière ekota na motu na ye mayele wana ntango ekovanda na kati na motu na ye soki akokende kosala mosala ntango akokende kosala mosala akomaitrise mosala na ye pamba te azali na mayele akosala mosala na ye na malamu na kimia na ndenge ya malamu pamba te azali na mayele oyo ye ayekolaki yango ayekolaki na klase ezali ndenge moko tan oyo bapapa bazali koteya biso bazali kolemba te ezali tan ya kokolisa biso ya kokengisa biso ya kopesa biso mposa ya kolinga likambo ya tata nzambe ya kolakisa biso ndenge nini tokoluka bango banzambe pamba te ntango tokozwa mayele wana ntango tokozwa bomengo wana ntango tokozwa oyo bango bazali kobongisa oyo papa alobi ekomi likolo ya mesa tosimba yango tosimba yango tobwaka yango lisusu te tobwaka yango lisusu te tosimba yango makasi yango bapapa bazali komona ke nanu tokomi na nivo wana te tokomi nanu na nivo te ke bapesa biso eloko wana pamba te tokobwaka totala bizaleli na biso soki totali bizaleli na biso nde tokomona ke nanu tokomi na esika wana te nanu tokomi na esika wana te etango tokokoma na esika wana ya bobangi batata nzambe ezali ebandeli ya mayele ena ntango wana bapapa bakopesa biso oyo bango bazali kobongisa oyo bango babongisi oyo bango balaka biso toluka tata nzambe na kati na bosolo na kati na hypocrisite toluka banzambe na kati na bosolo toluka mayele tosenga mayele Salomo asengaka mayele asengaka mayele ebanzambe bapesaka ye mayele biso mpe tosenga mayele pa ya papa Simo Kimbangu Kyangani atuti tolo alobi nakosala na bino bato ya minene nakosala bino bato ya minene nakokomisa bino bato ya minene ata otangaki te ata ozali na nivo te pamba te ekozala ya molimo nakosala na bino nakokomisa bino bato ya minene na badomene nyonso ntango wana mpati na biso ekosila ntango tozali koluka tozali kolinga koluka mayele te ebapapa bakopesa biso ndenge nini toluka banzambe totuna banzambe bapesa biso mayele ya bobangi bango mpo bango bapesa biso likambo oyo bango babongisi mpo tobatela yango to oyo papa alobi papa alingi te tokweyisa papa alingi te tokweyisa likambo oyo bango misato babongiseli biso yango bazali kozela tokemba yango azali kozela tokoma mikolo yango azali kozela tozala na mayele mayele ya klase te mayele ya bozambe yango bapapa bazali kolinga biso tokola lelo oyo biso bajene toluka banzambe lelo oyo biso bajene toluka mayele ya bozambe yango wana ebandeli ya mayele tosenga mayele mpa na banzambe yango wana ebandeli ya mayele etango tokosenga mayele nzambe akopesa biso mayele wana ya bozambe eye akotambwisa biso e na mayele wana nde nzambe akoya kokokisa bilaka na ye oyo ye apesi na yango tolo alobi je ferai de vous les personnes qualifiées dans tous les domaines papa asengaka nzembo wana ntango nyonso ezali na ntina papa asengaka nzembo wana ntango nyonso ezali na ntina alobi bosalanga confiance bopesanga confiance kasi eloko moko nasengi bino bobangi bwa nzambe ebandeli ya mayele bobanga nzambe na bosolo
bo banga ngai nzambe la bino na bosolo pe bo sale la ngai na kati na bosolo yango wana tobi mana kati na kindoki pamba te soko zali na kati na kindoki okozwa mayele ya bonzambe te mayele ya bonzambe ya tata nzambe kole soki tata mbulimo mosantu ekozala na kati na yo te okozala na motema ya likunya okozala na motema mabe okozala na motema kaka osala mabe oboma obebisa opanza misala ya mabe kozala komona na kati na yo e na nzoto ya bongo mayele ya bonzambe kopi kokota na kati na yo te nzambe akopi kopesa yo mayele te oyo ekosala na kati na yo akopi kopesa yo yango te yango wana tobima na kati na moyibi pamba te soki toza na kati na moyibi nzambe akopesa biso mayele te pe tokozala na nguya te mpona koluka mayele tokozala na nguya te mpona koluka tata nzambe po apesa biso mayele tobima na kati na likobo pamba te molimo ya ekobo ezali molimo oyo ekobenganaka tata nzambe nkolosu pe tata molimo mosantu na mbala moko ntango mosusu okoloba ngai naza na ngai ndoki te ngai naza na ngai moto ya misala ya molili te naza na makila na maboko te kati ekobo ekobo ezali lisumu oyo ebenganaka molimo ya tata nzambe mbala moko ebenganaka ye mosika ekobo ntango ozali kopika na kati na ekobo mwaye oluka tata nzambe na bosolo ezali te mwaye nzambe apesa yo mayele ezali te pamba te ekobo ekokataka connexion mbala moko ekobo ekokataka mbala moko connexion ya tata nzambe na moto tolongwa na kati na masumu nyonso oyo biso toyebi yango oyo ezali kosala ke banzambe bakende mosika na biso oyo ezali kosala ke tozali kozanga nguya nguya ezali na kati na biso te nguya ya tata nzambe tozali kozanga kokanisa posa ya koluka mayele pamba te po okoma na esika wana ya kokanisa koluka kosenga mayele ebongi banzambe bazala na kati na yo mpe bapesa yo mayele nde bakopesa yo likanisi wana luka senga mayele ya solo oyo ezali message oyo toye nango lelo surtout mpona biso bajene pamba te bajene tozali na kati ya distraction esika ya bitumba toke kotia bacommentaire totondi ebele esika ya miziki toke kuna kobina mabina ya soni ya pamba pamba totondi badeba inutile na bareseau sociaux totondi kasi po tokotela débat mpenza ndenge nini tokosala po toluka mayele epai na banzambe po tokotisa baconférence po tokotisa baconférence bareunion ndenge nini biso bajene tokosala po toluka mayele tosenga mayele epai na bapapa ngwala bango banzambe po bapesa biso mayele po oyo balakelaki biso tozwa yango tozali kuna te distraction na distraction na réseaux sociaux débat na débat distraction na distraction biso bajeune ya mokili mobimba ezala biso bakimbangisi ezala non kimbangisi tozali na kati ya distraction tozali na kati ya distraction tobima tosenga mayele epai na tata nzambe bopangi bwa nzambe ezali ebandeli ya mayele tosenga mayele empona kosenga mayele tozwa bobangi bwa tata nzambe tolata yango moto aza na bobangi bwa tata nzambe akosala moninga mabe te po akoluka soki nasali moninga mabe nzambe akosepela te soki nayibi moninga soki nalafingi moninga soki naseki moninga soki nabomi moninga soki nateli moninga poison soki nabuki lokuta na kombwa moninga soki nasali bamontage na kombwa moninga soki nabimisi moninga na mosala mabe nyonso tozali kosala yango nzambe akosepela na ngai te e na ntango wana
tango muta koma kana nivo wana yako mona mabe yako yoka na kati na ye moko molimo na ye zali kotumbisa ye ke na sala yango se soki na sali nzamba kosevela na maite wana ezalaka deja molimo ya bozambe na kati na mutu pona kolakisa ye ete mabe ezali malamu te lukanga ye nzambe. Et tango mayele wana kokota na kati na yo, tango okozali kosala, tango mayele wana ezali kokota na kati na yo, discernement wana ezali na kati na yo, ezali nzambe. Et na tango wana soko osengi mayele, banzambe bakopesa yo mayele. Tozali nanu prete biso bajene, tozali prete po bapapa bapesa biso, oyo bakolakelaka biso. Soki bapesi biso sikoyo tokoboka yango na te, tokobamba yango na mabele, tonyati nyati yango. Yango bapapa bazali kolemba te koteya biso tango nyonso ete bobangi batata nzambe ezali ebandeli ya mayele, toluka mayele epai na bango banzambe, po bapesa biso eloko ya motuya oyo ezali ya monene. Koto bwaka ya mwote ndenge to bwaka kana tango ya kala. Jene na jene. Mutu na mutu. Na itika na ye na tango yu na mutema na ye. Jene nyonsu wa kanisa. Na kosala ndenge nini? Pona senga mayele. Na kosala ndenge nini? Po nazala na connection divine. Na basambi. Yango de likambo ya monene. Connexion divine. Na kosala ndenge nini po nazala na connexion divine. La connexion divine. Yango de zokozanga biso batu. Yango de zali kozanga biso bajene. Soko zali na kati na ekobo. Soko zali na kati na connexion divine ya tata mouli momo sanfoudi. Toko sala ndenge nini, to mituna, yo mitune sika yo vande. Bilaka ezaliko umwe la pona nini. Pona nini bilaka ezaliko umwe la. Eske banzambe bazangi? Eske banzambe bazali incapable ya koko kite la biso bilaka? Non. Banzambe bazali capable na nyoso. Kasi bazali kote la biso. Pona nini bilaka ezaliko umwe la. Bakoko na biso mamona ki yangote. Batata na biso mamoni yangote. Lelo ekomi na biso bajene. Et na lire oyo tozali kokende, tozali ko risque biso petolika. Pamba te, tozali ko luka mayele te. Tozali ko luka mayele te. To luka mayele. To leka na purification. To leka na kote purifier. E nzambe, akote sa mayele na ye na kate na biso. Yango muke tozalaki nango yango wana bobangi bwa nzambe ezali ebandeli ya mayele, toluka mayele, tosenga mayele ndenge Salomo asengaka mayele epai na banzambe, epai na nzambe, nzambe apesaka ye mayele ya kotambwisa bokonzi na ye. E na mayele wana apesaki ye, abakitelaki ye mosolo, abakitelaki ye bana, abakitelaki ye oyo akoki kosepela nango mpe na bonzoto. Tango nzambe akopesa yo mayele, mayele wana ezali lokola mosolo, mayele wana ezali lokola diamant, mayele wana ezali lokola eloko moko ya motuya. Apesi yo mayele, me apesi yo nyonso. Toluka bobangi bwa nzambe, yango wana ezali ebandeli ya mayele. Toluka bobangi bwa nzambe, kobanga nzambe na kosolo. Tango yo sali moninga na yo mabe, ko sali ndeko na yo mabe. E lobi lobi, oke na kambo, lobi la kiko kumisa nzambe na nga papa ti mouki mba mouki angani. Nzambe akopesa yo mayele te, pamba te obangi ete. Tango yo zali ko bebisa misale ya lingomba, o zali ko bebisa biloko ya lingomba, o zali ko bebisa batu na kati na lingomba na mayele mabe. Nzambe akopesa yo mayele te. Et lobi lobi au fukami lobi ozali ko bondela nzambe kokisa bilaka papa kokisa bilaka po te pasi eleki papa kokokisa bilaka ndenge nini pamba te soki apesi yo eloko wana okobwaka yango pamba te okomi nanu na mayele wana te papa azali kozela biso tokola
ma papa bazali ko dela biso tokola kino lelo tozali na mukaka bana kasi na mate ya nyonso ba papa batei biso bakomisi biso na niveau ya makasi na mate ya nyonso ba papa batei biso bakomisi biso na niveau ya likolo bakomisi biso ba universitaire. Azali me na matière nyoso oyo ya Jésus oyo akokoka ko se défendre na niveau na ye yango wana biso ba jeune toluka mayele e na koluka mayele wana po tozwa yango bovangi bwa tata Nzambe ezali ebandeli ya mayele tobanga tata Nzambe na bosolo.